abonner massivement la chaîne et à Tassi des Bundes. Tassi des Bundes, oya ko s'abonner. Ba pasteur, ba papa, ba maman, ba sœur à Christ, ba tati na vie. Faut pour savoir madame te ba Tassi. Tassi des Bundes, oya ko s'abonner. Tassi. Na ba oyanga ba obalingaka ngai. Mbote na bayanga ba obalingaka nganga pe na lingaka bino mingi wa bino ye liboso na bino aye. Tassi des Bundes, coach, fona baksarango, la femme en couleur. Tassi des Bundes na bino ye mbote na bayanga ba obalinga kanga ba obaporta kanga me nazo senga na bino ba merci ebele na bino ba bozali ko partager ba vidéo nanga bozali ko pesa nga confiance bozo sepela na makambo nazoloba bozo sepela na makambo nazosala na sengi bino ba merci ebele nzambe na lola apambola bino nzambe azala na bino bandeko na ngai bao bozo soutenir nga bandeko nazo senga na bino s'il vous plaît bandeko bozalaka pe na bitidi ya ko partageaka ba vidéo nanga nga moko pe na partageaka mais soutien na bino naza nango pe posa so pe bozo salisanga bozo edenga bozo partager ba vidéo nanga ekosala nga pe bien makasi po mutu akokaka ye moko te musapi moko esokolaka elongi te esengaka kaka mwa lisungi naza na besoin ya lisungi na bino pe na ba oyo nanu basabona te s'il vous plaît kotala nga kaka moleki nzela te ke otali osisi oleki non soki nano sabona te sabone abonnez-vous na ba oyo na basabona te pe soki osabona kobosana koklike cloche de notification te pour ceux qui ont cliqué yango nde makambu po nous allons tout le temps notifier ceux qui de Bundes atie ba makambu na tie biloko na e ko komela yo mbala moko automatique okotala ngai pe okosala ba effort ebelete bande konanga na ye nanu to solola ngana ya kaka to solola na ye to solola ndenge ezalaka kaka nzambe apesa biso munoko pona koloba pe yesu ye moko kolo nzambe ye asalaka kutu mokili na liloba ebongo soki ye moko asalaka mokili na liloba ebongo biso ba oyo ayebi kelamu tokoloba te poani so likambo lobeza tokoya to loba so pe likambo ko débattre ezali tokoya to débattre likambo wana po toyeba kotala kosala kotala ndeni nango ekokende na ndenge ekomarche lelo na ye na sujet moko ya bien na bandi pe sujet ya lelo boko sepela nango mena komaki yango na kata kaye po ete makambo ekende bien makasi pona tobosana te sujet ya lelo oyo na ye na kati ya poko ya lelo eza nango deja na titre wana bomoni yango na titre eza kaka conseil comment okoki kotelema liboso ya bao bazalaka badominante bao balingaka kodomine baninga bao bazalaka neti bapersone dominante toloba bongo okoki kozala ndenge nini komo okoki convaincre bato ya modèle wana komo okoki kosala effort ke bato ya modèle wana bakoka kodomine yo te po omoi tozalaka na vie nde tozalaka boye ata na ba famille ata na ba camarade ata partout nde tovivaka kata ata na mobali na moko pe okovivre na mutu moko be mwa mutu wana alingi adomine kaka bino mutu wana alingi kaka azala kaka likolo na bino mutu wana alingi kaka ye so alobi likambo adomine bino bokoka kokoka ye te bokoka reposte ye te donc makambo alobi soki alobi oui fetikala kaka oui siko komo koki kokoka mutu ya modèle wana komo koki kokoka mutu oyo alingaka kodomine groupe mutu oyo alingaka kodomine baninga kodomine na famille kodomine partout place ye azali alingi kaka kodomine bato alingaka jamais kozala na se ya bato alingaka jamais bato pe baloba liloba alingaka jamais bato pe kopesa pe baninga chance sikoyo soki olingi ovivre na moto ya boye naye kolakisa bino tekniki pe naye kolakisa bino kopesa bino conseil komo okoki kovivre ne il faut osala nini pona ovivre na moto ya modèle wana ya lolengi wana ya lolenge wana bato balingaka toujours kodomine bato alingi partout place azali ye kaka ifa domine bino alingi kaka soki boza esika alingi azala kaka supérieur na bino okosala ndenge nini pona okoka koresire kovanda na moto ya boye koresire bacaprice ya moto ya boye premier conseil na biso okoloba na okosala nini premier conseil ezali ne pas beaucoup se justifier
soki ozali na mutu oyo azobunda na lingi kaka ye azala toujours au top, alingi kaka ye azala toujours likolo na bino, alingi kaka ye nde kaka pesaka liloba po batu bayokaka, soki oza pembe na mutu ya boye kose justifiaka mingi te. Kolingaka no ko se justifier te ke soko moni ozo se justifier on dirait lokolo ozo banga ye, on dirait lokola ifalaki kaka nde ye aloba yango ozo banga oza ko se justifier. Non, oza na droit wana te ya ko se justifier ka liboso ya mutu ya modèle ya boye. Wana ezalaki premier conseil oyo na ye kopesa bino, koluka ko bunda ko se justifier liboso na ye mingi te, po aza nzambe na yo te, aza mutu lokola yo, okoki jamais ko banga ye, okoki jamais kolinga ko se justifier po nani toloba na sens ndeni tango oluka o se justifier mingi liboso na ye siko ako comprendre point ya faiblesse na yo, ako comprendre point ya faiblesse na bino, akoloba omoni nde na loba keno bazo banga nga omoni bakomi ko se justifier, omoni bakomi ko loba na lakisi ba force na ngai koluka ko se justifier tenete onete ozo banga ye omoni na lobaki wena ndenga mabete omoni ata na famille oza na muta bongo kolinga ko se justifier ka mingi te. Il faut des fois koluka pe ko nani ko ignoraka ye, il faut des fois koluka pe ko laksake caractère moko boye, il faut des fois koluka ko laksake ke ko telemelaka ye soki mutazali dominante na kati ya place moko be bozalaka aza camarade moko linga ko dominer bino, oza na camarade moko linga toujours alakisa bino ke kaka yene mtaza supérieur, il faut ko luka ko ignoraka ye bozalaka te na babitidi ya ko se justifier ka liboso ya batu ya boye. Wana ezaki premier conseil, bozaka na bitidi ya ko se justifier ka te ke limbisange omoni ekendaki ezongaki tanga ko comprendre loko wana akosakanela bino, tanga ko comprendre loko wana akolinga ko sakanela ki personnalité na bino, tanga ko comprendre loko wana akonyata bino na se ya makolo na ye parce que a comprendre déjà faiblesse na bino, a comprendre déjà que bozo banga ye, a comprendre déjà que soki ya lobi likambo ba nyonso bazali ko lenga na likambo wana ezalaki premier conseil comment okoki kozala face ya mutu oyo azali dominante ou bien mutu oyo alingi kozala supérieur aux autres. Ezalaki premier conseil na ngai yango wana. Deuxième conseil na ngai, soki olingi ose vivre liboso ya bato bazalaka na molimo ya supériorité ou bien dominaka baninga, oko vivre na mutu wana ndenge nini, il faut se fixer ka misu epa na ye. Oza na camarade moko linga ko dominer yo, soki alobi likambo ozwi elongi otie na se, alobi likambo ozwi elongi otie na se, akobanga akomonelo akoniato lokola papier hygiénique, akosakanela yo parce que yo zokoka ye te, asa comprendre point ya faiblesse na yo, asa yebi ba place ni akoki kozwa yo na facilité nyonso. Bandeko, tozalaka na molimo akobangaka bantu bongo te, tozalaka na molimo tozalaka pe na bitida kotalaka batu na misu. Omoni vraiment mutu boye otaliye na miso, fixe ye regard. Tango zo banga même ko fixe batu regard, tango zo banga même ko tala mutu na misu boye, yango ezo sala ke mutu wana zo comprendre faiblesse na yo, ayebi ke soka zo loba fixe yo miso ko kaka ko tala ye na misu te, ako sakanela yo, ako sakanela ki personnalité na yo, ako mona yo pamba. Parce que ozokoka même pas ata kokoka kotala même ye na misu. Asi a comprendre yo, a comprendre faiblesse na yo, a komi ko sakanela yo. Ndeko, sala effort oyeba ko telemela mutu oyo azali na molimo ya supériorité place bovandi. Il faut ko sala effort koyeba ko telemela mutu oyo azali dominante place bovandi pona boko kako ko gagner ye, boko ka ko comprendre ye. Soki bozo ko ka ko telemela mutu azali supérieur place bovandi te, ako dominer bino toujours mususu akoyebisa no bo sokola ata makolo parce que bozo ko ka même ata ko kata ko tala na misu te. Bo fixer mutu oyo azolinga
kolakisa lokola azali supérieur. Tango yazo fiction na misu, tango yazo talo na misu, tala ye pe na misu, kobanga ye te, kocha elongi na sete. Mutu azaka courage atchak elongi na sete. Tombola elongi likolo tala e na misu. Soki otali mutu abongo na misu, okomona ko comprendre que non, namoni Tacide Bunda espazali mutu ya caractère. Okomona yona ye banda ko simba te, guerre kokota parce que amoni ke yozo banga yete, amoni ke geta laize. Amoni ke yozo banga ete, amoni ke soki otiele libaya zo zongi selo libaya, okomona respect e kokota, akoza susu na buzoba kote na yote, akolinga susu kosakanyela yote, parce que amoni ke yope ozali misu pai lokole, misu kali kali, balwaka nini misu makasi lokole geta laize. Akomona, ako comprendre siko ke, soki na meki kuna, ye paze elombe eko simba te. Bandeko, soko za liboso ya muto aza dominante, ou bien muto azo linga kozala na supériorité mo boye, ko linga ko tchela kaye elongi na sete, soki atali yo na regard, zongi sela yango, po ete respect ekota, laize shati, laize. Soki osali boye te, akonyata yo, akonyata yo, akonyata yo. Wana ezalaki deuxième conseil, pona okoka koyeba, okoka ko vaincre. On est aquí les Français n'andé ko bossa na koloba yango na okoka convaincre mutu oyazali na molimo ya supériorité na baninga moto oyazali na molimo ya koluka ko dominer baninga. Conseil ya liboso na lobaki yango ezali ko se justifiaka mingi te epai ya batu ekitisaka moto. Ko se justifier, oyebi na mona na ite pona boye, oyebi na sala kite pona boye, oyebi, beaucoup ya trop de ko se justifier mingi, ki personnalité na o eko kita, batu bako zo na valeur te, batu bako respecter yo te, batu bako mona o kaka, ozali tina te. Deuxième conseil na lobaki, il faut que ça la effort ya ko fixa ka pe mutu batu na misu ko linga ko kitisaka elongi na ona se mingi te esili saka pe ki personnalité batu mutu soki azolinga ko fixe na misu salaka effort o fixa ka epe ko longolaka ko chaka elongi na se mingi te eloko wana esisa pe ki personnalité ya mutu normal il faut salaka pe effort o le karape ko bundaka na kati ya vindengo zo vivre na vie normale oyo ko linga ko se laisser faire te kolinga te batu ba sakanela yo kolinga te place au vandi yo o se sentara toujours aux inférieur talaka batu pe na misu fixaka pe regard epa ya batu soki muto sentir aza supérieur côté bozali fixaka pe regard pour akoka ko comprendre que yo pe ozali moi chaud devant ye okomona akosakanela yo te wana ezaki kaka na rappelaki kaka bolimbisa muke bandeko téléphone koto ezo déranger na longo la volume na téléphone oyo na ebite so na zo benga wana ezalaki kaka rappel na salaki po bokoka ko comprendre na sujet na biso bien ndenge tozo kende na yango. Troisième conseil na biso ezalaki na lingara mi ko expliquer malembe po batu ba comprendre ngai. Wana ezalaki on a tu ko ezalaki premier na deuxième conseil sikoyo ezali troisième conseil na biso comment okoki faire face na batu oyo balukaka bazala ba ko dominer baninga bato balinga kozala na molimo ya supériorité ko faire face na bango okoki ko sala nini il faut ko zalaka ferme rester ferme zalaka ferme kolinga ko sopanaka te soki alobi likambu na ye soki oboyi yango oboyi soki pe ba proposer eloko moni eza bien te oboyi soki yo polingi oloba likambu na yo kolinga te ozala lokola muta temi na kati ya ebale parce que mutu soki aza na kati ya bwato atemi na kati ya bwato okomona akoyeba ndenge ya ko bouger te azobanga peut-être akokoya akoréussir ezoyebana te kolinga kozala na position wana te zala na position ya mutu oyo atelemi vraiment na kati ya mokili donc zala ferme soko pesi décision na yo linga décision wana etikala kaka ndenge yo
olobaki kolinga ba bouger yo te na batu kolinga baninga no basi ba bouger yo te yo lokola yo olobaki likambo wana batu baye ko flatter yo ale obangi o changer sous position yo wana mbangu obaluki lisusu donc oyebi eloko ozoluka te oza na position te oyebi nini oyo osala te mutu azalaka bongo te il faut ozalaka na position soki olobi likambo na olobaki ezala malamu ezala mabe zala ferme mutu akoki koya te mpo ya kodomine yo ayebisi yo te koloba boye te loba boye yo mpe osopani olobaki na yo likambo ya bien ale okei ochange lisusu oye susu koloba likambo na ndenge mosusu wana mpe esalaka ke ozala faible mpe bato bazalaka toujours kaka likolo na yo wana ezalaki kaka conseil nazopesa na baoyo bazalaka faible devant baoyo bazalaka na molimo ya supériorité ngai kutu Tacide Bunda esangani nazalaka kutu kuna te mpo nalingaka mpe moto amanipule ngai te nga soki olingi omanipule nga ekosimba te mpo nga moko nde nazalaka boye na dirigeaka vi na nga moko nakoki kotika vi na nga te bato badirige yango kaka sauf que soki moto opesi nga conseil soki eza conseil ya malamu nakosalela yango mais soki eza conseil ya malamu te nakosalela te parce que je suis pas obligé nalingaka te na kata vi na ngai bato baya kosala lokola badirige ngai yo nani yo dirige ngai yo nzambe oza nzambe te donc nalingaka nde nayokaka nde conseil mpe conseil wana ife ezala conseil ya malamu soki ezali conseil ya mabe nakoyoka yo te kibia olimbisi moke soki ezali conseil ya mabe nakoyoka yo te il faut ezala conseil ya malamu mpona de Bundes ayoka yo soki eza ya mabe atuka wana bosana nga po nakoyoka yo te nayokaka kaka conseil ya malamu mpe nalingaka moto adirige ngai te nalingaka mpe intimidation te mpo ngai intimidation epa na nga bolimbisanga te na mwana ju intimidation epa na nga esimbaka te mpo de Bundes alingaka bato baintimide ye te alingaka nde bato bamemameme lokola mopepe te nalingaka nga bato bamemanga lokola saka fufu te nde bamemaka yango na nzela ya libongo donc nasalaka makambo namoni mpo na nga eza malamu soki mpe namoni ke makambo yango eza malamu te nga moko conscience ekolobela ngai laize bite shati bite conscience ekolobela ngai nakoluka nasala effort natika soki mpe namoni mpe likambo wana naosala eza nango mabe te pourquoi pas na continue mpe nasala yango nakosala yango nakovanda te mpo nabanga oyo naobanga mposi nasali yango bato mpe baoloba non nakobanga te parce que ngai nde motema na ngai mpe etindi ngai nasala yango lokola eza nango eloko ya mabe te nakosala yango bandeko tozalaka na baposition na bavie na biso tozalaka afumaka editi udan tu tozalaka na baposition na bavie na biso tolingaka te bato bamanipulaka bomoi na biso parce que nasi nalobela likambo ya bamanipulateur video wana nakobandela yango parce que video wana ezalaka na mwa badefo ebele yango natia yango na privé nalobaki nakobandela video ya bamanipulateur mpo na se ya moi nde tozovivre bamanipulateur baleki ebele na bavie na biso alors il faut toyeba kovaincre bamanipulateur parce que trop c'est trop na kati ya se ya moi soki olingi kovanda kalme bato baya komatelo na likolo ya zolo yango na ngena ya kolakisa bino komo okoki kofaire face na bato oyo bazalaka na molimo ya supériorité molimo ya kodomine baninga na soki boza na groupe boza na kati ya famille oza na camarade moko boye camarade yango aza na molimo ya komanipule molimo ya kodomine komo okoki kosala komo okoki koluka kobunda kosala kofaire face na mutu ya boye nde nayaki kolakisa bino nalobaki premier conseil nabaki kose justifiaka mingi te mpo soki acomprendre kozose justifie mingi akomonelo deuxième conseil nalobaki kotalaka elongi na se mingi te ntango ozosolanaki fixaka ye regard mpo amonake ozobanga ye te numéro 3 nalobaki il faut ozalaka ferme des fois soki olobi décision na yo zala ferme na décision wana kolinga te ke yo olobi décision na yo et après aye kokosa yo ochange okomi bibaluka tangu oyebi eloko ozoluka te bato mosusu bazalaka na position te omona lelo alobaki a lobi alamuki alobi b lobi okuna susu alamuki alobi c non soki ozalaki likambo na oso olingaki osala yango ndenge olingaki ye marché alors il faut ozala ferme otelema na décision wana
okoki jamais ko changer décision na ngulu kaka po songolo aza molimo ya supériorité aye ko tungisa yo aye ko kosa yo ale yo mbala moko o changer décision. Non, mutu o mazaka mutu o ba manipulaka ete a changer ka décision na ngulu te po na bato ba ko yebise to po ayoki bi yoka to po ba o ba songolo pakala ba lobi o côté ma décision na yo parce que ozobanga na mutu te parce que yo moko nem to so diriger vie na yo wana ezali bato oyo balingaka ba manipuler bango te mais ba manipulateur il faut ko ba pe ko manipuler bango na ko ya ko laksa no comment ko kipe ko manipuler un manipulateur po esala bien makasi po ekende bien makasi na ya ko laksa bino pe lisusu sujet wana na ko zongela yango po na sala yango déjà mais sujet yango na bloka yango. Quatrième point na biso bandeko, comment okoki ko telema face epai ya mutu oyo asali ko se croire neti azali supérieur. Mutu azana molimo ya supériorité. Mutu alingaka place bavandi ya lingi kaka yazala supérieur ya baninga. Place baninga bavandi ya lingi kaka a dominer baninga. Place batu bazali alingi kaka batu ba chaeka, alingi kaka batu ba mona kaka ke yende mutu azali danger, alingi kaka batu ba mona ke yende mutu alobaka. Comment ko faire face na mutu ya boye? Comment ko vaincre mutu ya boye? Comment ko nani ko longa to batana lingala ko longa mutu ya forme wana o azali na molimo ya supériorité alingi kaka yende balobelaka ye alingi kaka yende azaka likolo ya bato alingi kaka yende bamonaka ye danger molimo ya supériorité olingi kaka yonde bato bayaka kosimbelaka osaki olingi kaka yonde komando tindaka bato basombela ko biloko ya kolia ovandi na kiti bato basalela ko makambu mais yo salelaka bato te. Non, comment ko convaincre molimo bato ya boye? Quatrième point na biso, il faut qu'on ait un molimo ya positivité. Le kola ya zana molimo ya supériorité, yo zana molimo ya positivité. Comment qu'on ait un molimo ya positivité? On a un molimo ya positivité parce que tangu ye alingi ayelo neki négativité na ye, alingi ayelo ki supériorité na ye, alingi ayelo lakisa ke yende danger, alingi ayelo lakisa ke ye soka lobi likambe kotika la bongo, ye la esikoyo positivité na yo. Donc lakisa ki yo yaka na ki yo ndende kuna so ate ki biso zala yo yaka na ki yo ata ya match akei azongi ki positivité na yo il faut ezala toujours wana okoki jamais ko banga okoki jamais ko changer position na yo. Positivité na ozaki nango ozala kaka na positivité ata mati ata kiti yo ki positivité na yo il faut ezala kaka wana ndenge yo lingaki likambo esalama ko changer na yo te tika likambo wana esalama kaka ndenge yo kolonzoto olingaki peu n'importe ye akomona on dirait lokola ki oza mwana mabe mais yo zalaka na positivité na yo yo linga kaka ndenge yo lingaki likambo esalama kaka bongo kolanda ki négativité na ye te kolanda te po ya za molimo ya supériorité na ye aye wana alingi akitisa yo alingi afina yo sikoyo lokola za molimo ki manipulation kati na ye tanga ko fina yo akokosa oke non ezaki na ndenga mabete yo zwaki yango mabe parce que amoni ke yo okomi na ozana oza positive yo ozana moi clairement be kati na yo amoni ke yo lingi ba manipuler yo te akoluka changer losko stratégie akoma siko kokosa oke yo za mwana mabe ngana lobaki na ndenga mabe te yo nde okanisi mabe yo ceci yo cela yango na ezali molimo oyo ya bato bazaka na molimo ya supériorité ndenge ba se comportaka yango ngata si de bundes na yaka wana kaka kola lakisaka bino ndenge nini yango tokoki ko vaincre bato ya ba midele ya ba forme wana ba manipulateur ba bayaka pona ko manipulaka ba vie ya bato alingi kaka oyo alingi eloka malamu eza kaka oyo azosala makamba kitoko eza kaka ya bino eza malamu te azo manipuler bino soka alingi neti akomisa vendredi jeudi akokomisa yango soka kolinga akomisa lundi mardi akokomisa yango parce que aza na molimo ya manipulation muto aza manipulateur akoki même temps opesi invitation na yo oyebisi olobi ke non na osala fête na ngai le 25 akoya ko manipuler akoloba kosala le 25 parce que nga na kosala na ozana tante tia yango le 28
Pona ye lokola ye aza molimo ya manipulateur, aza molimo ya supériorité kati na ye, akolinga toujours ko manipuler bino. Yango na soko lingi muta manipuler yo te, olingi o vaincre bato ya forme ya boye, olingi o vaincre bato baza molimo ya négativité kati na bango, o convaincre bango na o memeli positivité kati na yo, olobi okoyebise non, ngai na lingi kaka fete na nga ezala le 25. Lokola yo oza na tante, lokola yo okosala, lokola yo ekosimba te, problème ezate, bao bakoya ekoki nango pe kaka. Yo, ata prochainement, so to sali feti mususu e bongo oya. Il faut zaka na positivité kati na yo, ozalaka ferme. Na bandi na lobaki yango pe déjà, il faut zalaka ferme. Na troisième point na lobaki yango. Ezate ke lokola ye aza molimo supériorité, aye ayebisu ya lobi ke na lingi feti za le 28, yo pe o changer position, yo pe mba moko ozanga boule, ozanga sens, o changer position mba mo ondimi, to chango kaka le 28 te. Jour ekokoma mukolo na ye. Jour yo ya koyebise ke tia feti le 28 ko tia le 25 te, akolinga te. Akolinga te parce que ezalaki ye alingaki ezala le 25. Sikolo ye aye ko manipule yo, lokola yo po kokaka ete, lokolo banga kabatu, lokolo za sans position, ondimi yango, omoni yango eza malamu, oyebite ke azo manipule nde yo, yo kanisi bongo nde ozopesa ye bolingo, to ozopesa ye amour. Okozala desi jour okoyebisa pe na tour na yo kokoyebisa lobi ke non, nga pe na lingi feti na yo ezala le 30 ya boy, nde place okozala desi. Il faut kozalaka na position. Soki moningo moni azala molimo ya domination, aza molimo ko dominer, ana molimo ya supériorité, il faut ko luka koyeba ndenge nini nango ya kotambola na ye, ya koyeba ndenge nini nango ya koyeba pe ko guider ye po aluka pe a changer. Mais soki bino bozolinga kotika kaka na position na bozolo baki te ye azaka na kaka bongo eza nango problème te, totala ye na misu, to pesa ye chance, okopesa mutabo ye chance, ta mama bona papa bango babotaki yo zalaki. Mama na papa na etang babotaki yo ozalaki te. Ozalaki na ote. Abotamaki na mama bona papa bona comportement wana. Bango mona oso bakoki na ko changer yete, bakokaki ko changer yete. Bango moko ponde tozabe to sola na biso to sola. To sola na obi. Mama na bona papa bona oso bakokaki ko changer yete. Mama na bona papa bona bakokaki ko zongisa ye na bomoto te. Mama na bango na papa na bango bakokaki ete nyeso bande kosala baomona oka lokola ne mwa mukie totika ye baopese biscuit azwi biscuit abwaki lango na mai likolo totika ye ane mwa mukie boyebiteke bozolona molimo mo ya supériorité kati na ye tango akoli nango ole asukisa ngo kana ndaku na bango place o babebisaki ye place o bapesaki mutu makasi akomi komema ngo sikoyo epa bakamarade epa ya bato nyonso partout ya ba voisin na ye bana quartier na bango epa ya mobali na ye azwi molimo ya caprice na supériorité na ye amemi yango. Bandeko na ngai tosala effort to vaincre bato ya forme wana, bato bana molimo ya supériorité, bato bazana molimo ya ki négativité, bato bazali ba manipulateur, bazali lokola bato ya baza bato ya rang moko ba manipulateur, ba négativité, bango surtout baza bato ya eloko moko. Baza bana ya so te bito benga bona to classer bango neti na ko classer boy. Eza lokola baza lokola bana ya classe moko, bana ya famille moko, bato ya molimo moko. Ya koyeba ko tia baninga mal à l'aise, ya koyeba ko manipulaka baninga. Bato bazaka na négativité kati na bango, na likambo eza lango bien, ya lingi kaka tia ki négativité, ya lingi positivité te, ya lingi kimia te. Ba manipulateur balingaka kimia te, manipulateur aza maline. So kase likambo zo bien ayebi ke likambo osala na zo sala ngona nko. Ayebi ke likambo osala na eza kitoko te. Akoluka asala effort amema ona ndenge ke bo comprendre on dirait le pas eza bien. Wana eza molimo ya ba manipulateur, ba manipulatrice batambolaka bongo ba memaka makambu na bango modèle wana. Bango na bato baza ba supérieur, ba molimo ya supériorité baza eloko moko, baza famille moko. Donc tokotia bona classe ya famille moko. Eza lokola manipulateur na mutu aza négativité, na mutu aza molimo ya supériorité, baza lokola oza na kati ya pâtisserie, toza na gâteau, toza na mapa, toza na nani, toza pe na ba pain noir. Bango tu baza na basel ba na farine. Mais différence ezali parce que obatie sukali, obatie mungwa, obatie eloko te pona nani ça dépend ya ndenge basaleli pâte. Manipulateur aza bongo,
manipulateur aza lokola gâteau batie na sukali na kati soki aye ko manipuler bino après akoluka bongisa akoluka tia sukali akoluka tia mungwa na suka akoluka tia atia sukali na suka ni wana manipulateur ye aza na catégorie ya ba gâteau. Négativité a na catégorie ya pain noir azaka na goûter mais il faut lia ye kaka parce que docteur ayebi soki oza na sucre mingi na nzoto il faut lia ka lipa oyo eza pain noir to so ozosala régime. Molimo to aza na molimo ya supériorité aza lokola lipa mwa mungu wana esalaka mwa bien na munoko mais eza na sukali te. Toyeba koyeba kotalaka bato oyo baza ba manipulateur baza na molimo ya supériorité baza wana mpona na négativité kati na bango il faut koyebaka. Tokoloba sikoyo 5e point na biso ezali nini mpona koyeba kovaincre bato oyo bazali na molimo ya supériorité. 5e point ezali nini il faut kozalaka catégoriquement soki olingi soki oyebisi ye likambo alingi asala lokola patapata soki olobi non tika non na ezala non. Je crois nalobaka eloko wana mingi na teyade ya biloko wana ya kozalaka wiwi te kozalaka wiwi te zalaka pe non lobaka pe non kolobaka wi mpo na sentiment te kolobaka wi mpo na soni te kolobaka wi te mpo bato baomona omwa mabe kolobaka wi te mpo bato bamona ke osololaka mabe non. Soki il s'agit ya koloba non loba non soki il s'agit ya koloba oui loba oui soki pe il s'agit ya koloba ya koloba eloko te koloba eloko te zalaka na position. Des fois pe bato bazaka ba négativité des fois bazaka na position te zalaka na position na vie na yo yebaka kozalaka face ya bato oyo baza ba négativité bato baza molimo ya supériorité bao baza ba manipulateur. Il faut koyeba kotelemelaka pe bango kozalaka lokola mwa yuma nde babengaka te yuma te oza sans position oyebi eloko olingaka te soki olingi eloko te loba na lingi yango te ezalaka catégorique na badécision na yo. Comment koyeba kozala catégorique na décision na yo te comment bakoyeba komanipule yo oyebi koloba oui te oyebi koloba non te température no yebanaka te oza ni chaud ni froid oza sikoyo wapi po oyebi position na yo te oyebi te soko nde balobaka température no eza ni chaud ni froid. Il faut kozaka na position kozaka catégorique olobi bake non likambo na boyi ata muta ye na ki négativité na ye ata ye na ki domination na ye ata ye alinga sala lokola soki neti loba non ana place otia yo te loba non kozalaka oui te des fois kozalaka oui eza mabe peut-être que même chose pour mona ke ye manga opesa so conseil bon ye manga non il faut bolinga bozwaka toujours ka oya malamu oya mabe nde otiki na olakisa bino ka technique ya komo koyeba ko vivre et pas ya mutu oyo azali na molimo ya supériorité mutu azolinga komona baninga pamba mutu azolinga ko se sentir toujours aza supérieur aux autres. Comment koki ko vivre face à mutu modèle wana comment bolimbisi oko vivre face à mutu modèle wana na modèle wana na oti kolakisa bino il faut kozalaka ferme na vie il faut pas kolinga kolengaka kobanga kozaka bindima te ete ya bindima kondima na likambo bandimaka te kozalaka bindima te ndeko po moninga mwasi aye ko intimido na eloko moko boye andimiso na eloko bandimaka te andimiso na makambo bandimaka te non il faut ya mwa koboyaka il faut même et moi kozaka catégorique kolobaka ke non na kosala ngo te non il faut tikala non et osalo bien bato bazaka na molimo ya supériorité eza nango pe mabe te mpo na vie pe mutu pe so oza trop misu mai trop goigoi ezalaka pe bien te fozi
olimbisanga mokie bandeko ezalaka pe bien te yango wana bandeko mutu ndeka balobaka ke il faut pe des fois pe okoyina ozalaka no nzunzu eza nango pe mabe te oza nango nzunzu eza nango mabe te eza mabe te tosola na biso ya lokata na kati ya ndako tosola na biso eza mabe te mutu ozala nango pene mosusu pe ke oza mwa nzunzu na yo oza na mwa position moko boye ezaka mabe te ekomaka sikoyo mabe nga na boyaka yango ekomaka mabe mpo yo olingi sikoyo nde yo banda kosalaka kaka oyo olobi nde ezalaka bien yo olingi kaka oyo olobi nde ezalaka meilleur yo olingi kaka oyo olobi nde bato ifo bakroya na yango yo olingi kaka oyo olobi nde yango nde ifo bato babetelo bravo wana nde ekomaka mabe yo olingi kaka place yo ozali nde bato bamonaka kaka yo nde ozali bandeko biloko wana nde mutu ezalaka kitoko te mais soki oza na yo dominante na ndenge ke olingi baninga basi basakanela yo te po to place ovandi bato basakanela yo te to bakikiso te nga na mwe na ngango eza nango mabe te mabe eza kaka yo place yo vandi olingi kaka partout na likambo kutu oza na faute olingi kaka yo ezalaka na raison oza na baninga olingi kaka bamatisaka yo oza esika moko bolingi kaka yo kaka botemi na mulongo oyo olingi ozalaka kaka liboso oke place moko bolingi kaka yo kimwamwa kingai soki eleki nde ebele nde wana nde nga na monaka yango ezalaka su kitoko te wana nde ekomaka vraiment mabe makasi mutu soki okomi nde siko bongo wana nde tolobake ekomi mabe mais soki olingi ozala na nzundu na vi mpo baninga basi bamonelo to baninga mibali bamonelo te eza nango mabe te mabe ezali nde soki olingi kaka ozalaka kaka moto ya liboso moto na yambo na place batiaki yo te na place babengaki yo te yo olingi kaka yo likambo bongai oyo likambo ya bongai oyo nde tozoboya likambo ya bongai oyo okokoma ngai tikelaka mpe baninga espace tikelaka mpe baninga mpe basi esprimaka tikela mpe baninga mpe chance tikela mpe esika place bato bavandi mpe bato balobaka yo mpo ovandi calme tikela mpe baninga mpe maloba mpe na esika moko boye wana nde likambo nde ezalaka important yango wana eza te kaka yo kaka ngai ye yo kaka ye okokoma ngai pamba mpe ekosopa okende place mosusu boye basepeli na comportement na yo te ekomi soki bamoni yo na bato bakomi koboya te ye azalaka makambo mabe ye soki aye esika awelisaka omoi teke eza bien te soki bato bakomi kokalifie bongo stop geta eza bien te bato bakomi kokalifia koke ye soki aye azalaka makelele ye awelela makambo nyonso tu okokende esika moko beke oza telema koza molimo ya supériorité olati mpe molimo ya kijelekone makambo nyonso oyo bakosala yo oyebaka kaka bato bazwa asezone okende place moko boye okokuta bazwa asezone soki malangwa yo wana oweleli bopesanga nga nayebi basimba soso tikela mpe baninga mosusu olingi te supériorité na kingai oyo na kijelekone eleki kibongai oyo eleki basimba ta mwa misuni boye ya kabri te nga nayebi ko asezone do yo nyonso tu kaka yo moto oyebaka kibongai oyo likambo ya bongai oyo okokoma ngai moto azalaka mpe boye te nyonso tu kaka yo oyebi nyonso na likambo oyeba te yo oyebi okuti kuna bazwa asezone ntaba bopesa ngai do yo makambo nyonso yo olingaka bapia yo biloko kitoko balambaka o place épice ekotaka bien kaka so yo otie osali épice olingi baninga mosusu basimba te kaka yo kaka ki je le connais pas baloba likambo abetata lisuo mwa bena basisi te nayebi moto yango bato mpe bazala molimo ya kisupériorité bazalaka na eloko wana bayebaka bato nyonso bayebaka makambo nyonso bayebi makambo tu ndenge elekaka molimo ya supériorité ekomisaka motu lokola kizengi mpo nyonso tu yo oyebi omona okomo yo esika bato bakomi so bamoni yo je le connais ye wana zoya bakopesa yo bakombo mpo olataki supériorité kati na yo olataki je le connais kibongai bilamba nyonso tu bato balataka oyo ezalaka ya kitoko ezalaka ya yo moto olataka Gucci original yo moto oyebi place oyebi nani oyebi place basombaka biloko oyo ezalaka na qualité bien ndako na yo kama ezalaka na bakiti ya cher
Muto aza supérieur, alinga ko se sentir supérieur na baninga. Vinae ezalaka mbilinga. Parce que batutu ba olingo te batutu ba comme ko boya parce que tu exagères. Olingi partout kaka yo bachaka o liboso. Olingi partout kaka yo kaka. Na place pi ba ko tia baninga liboso yo olingi te. Oroke na fete olingi ka batu ba sentir kaka yo koti na fete wana. So koti na fete comme ko tia mapeka likolo, olingi kaka batu ba yo peso mbote place ovandi, ozwe longo tie liboso kuna, olingi makamnya sto ezala kaka yo kaka. Wana eza bato bazaka molima ki supériorité nde ba se comportaka na babiloko nyeso tu oyo nga na zoloba. Mutu soka zabo eza kitoko te. Bande koto Bible même Bible tozo sambela ezoloba mikitisa ye nzambe na biso ya lola o alingaka biso nyonso. Kolo mokili o asa mokili kutu atambolaka na sandala ndoekele na robe pamba na nzoto. Bo babiso ba o nyeso to wela nini to luka nini ki supériorité to lataka ngo po emema biso wapi zala na o naturel tika ko bunda na biloko ko bunda te e ko sala o bien soko za naturel soko zo bunda na vite supériorité na yo tina mobali na o moko na kati ndako to tina mwasi na ona ndako olinga ta loba te olinga kosola te likambutu yo yebi ovana na kati ya groupe boye olingi toujours la sabato ke ngana yebi na likambu kuto yebi na hoteli msusu ba kwepe ko lakisa yo tellement ko za molima ki supériorité okolobaka na yebi oyebi no kolamba mbwengi te me lokola ka oza molima ki supériorité okolobaka ke ngana yebi olamba mbwengi oyebi no kolamba wangila te Greta na ilase lase oyebi no kolamba kutu wangila ngote neti ngana yebi olamba nga wangila te. Se moninga sali alakisinga kolamba wangila na kovanda kalme na kolanda eti tanga kosilisa ezate ke olandi moninga tie comme na mwa katikati oso comprendre ke ndenge wangila sali bwe seke ya kosala bwe mbala moko yebiso bi tete tika na yebi oko so landa ki oso comprendre oso zui déjà mayele nyesu ya moninga wana eza malamu te. Totika molimo ki supériorité totika molimo ki bonga yoyo totika komona baninga pamba totika komilakisa totika mapeka likolo ki manipulation ko manipule baninga olingi kaka oyo olingi oloba nde eza malamu ya baninga eza malamu te biloka kitoko eza oyo lambi bana oba ongenge eza kaka bana na yo suki ya kitoko eza kaka baperiki na yo eza malamu te eza malamu te bandeko tasi de bunde sa komne na suka ya video na ye na kika kopesa bino conseil oyo aza na mato ya koyoka ayoka oya za motema kondimani bata katoliki balobaka o ndimi soki omoni ke kozwa conseil wana te parce que etali yo to lingi continuer na vie na wana oza nango wana ya ko manipuler baninga vie ya manipulation olingi ko changer te olingi ovanda kaka na position wana na vie na wana okosuka mabe pe ko memela yo liwa okokoma isolé okozala susu pembeni ya mutu te batu nyonso tu bakoboya yo ekokoma se bamoni esika bakimi o ekokoma se bamoni ka ozoya babi mama je le connais azoya se bamoni oka na musika yete azoya bandeko totika molimo wana molimo ya komanipule baninga totika molimo ya kibonga yoyo totika molimo ya kisupériorité totika molimo wana parce que molimo wana batu nyonso tu banolingo lisusu te okozanga bakamarade okozanga même famille na yo ekokima yo place ovandaka na bato ekokima yo église osambelaka bakolongwa pona nini balingi kozala na yo te parce que yo oza na molimo ya supériorité olingi kaka bato bakroa na oyo ozoloba olingi kaka bato bakroa na makambo na yo olingi kaka bato bakroa na makambo oyo baide na yo olingi kaka bato bakroa na makambo oyo olingi totika milimo wana oyo aza molimo wana ifo atika eza conseil gratuit na yaki kopesa na bato nyonso même nga mota si de bundes na kokate naza pe kaka moto lokola bino naza pe na ba défaut na nga ba qualité pe ezali mais tozoya kaka toluka tolongola ba défaut ba o ezali ya malamu totika oyo ya mabe tolongola parce que partout place bato bavandi mabe ezalaka kaka mais kolinga te na kati ya vie na yo bato nyonso tu bayina yo bato nyonso tu baboya yo bato nyonso tu bamona yo bamona yo pamba eza kitoko te soki na vie ozovivre na bato na keba wana ezalaki conseil gratuit oyo nayaki kopesa bino na kati ya
pokwa ya lelo. Tasi de Bundes a comme na suka vraiment na comme na suka na comme na pochité na suka bandeko boyi na ngate nga de Bundes na yaka kaka bongo na yaka na kaka na ba conseil na yaka na kaka na toli ya pete to benga rango toli ya pete po toli wana ezaka kasuko ye na chaîne nanga nde okozwa yango soto moni ko lingi ko changer te yo za na comportement kaka ya komona baninga pamba ya koluka esprit ya kimukala ya kotia baninga baza lokola ba mikala na yo lokola ba luka lokola baza lokola na se na yo yo za toujours likolo na bango ekosimba te na nani na 2 jours oyo na mikolo oyo na temps oyo. Donc ekozala pasi po mutu azala mokala ya moninga ekosimba nango te mutu po akolinga na ye te ke alali na ndako na bango moninga mwasi moko banda ko manipilaka ya kobise mukala. J'espère que ekosimba te po mutu akolinga ngo pe aza na ye te o wana ezalaki na oka conseil na ki kopesa na ba oyo balingi ko manipule baninga pe koluka kotia baninga lokola mikala na bango kokanisa nzela lokola bango te baza danger. Or que ne ba se kaka yo yebaka te yo kanisaka bakumisaka yo kanisaka lokola nti oza danger oza na yo danger te o oza danger te. Il suffit ka ya koluka nde o changer comportement parce que comportement na des fois ezo énerver baninga bato mosusu bazolinga koyebisa vérité te bato mosusu bazolinga kotala yo na misu mais soki mpe bazotala yo na misu moyen mpe oyeba eza te moyen mpe ochanger eza te okomona dans l'avenir okozanga bacamarade okozanga baproche okozanga baninga batutu bakoboya yo batutu bakobwakisa yo okotikala yo moko yango nga nayeki koyede na ngai yo mutu ozotala nga oza na mboka nini oza na kati ya Congo oza na partout na monde oza na Amérique oza na Europe oza na France oza na Australie soki ose comportaka boye luka na otika na yo parce que esopaka yo batu mingi bakoma koboya yo likolo ya comportement wana na bana nzambe eza malamu te mutu azaka na molimo akodomine baninga aza vraiment ya nzambe te po oyo azali ya nzambe akoki jamais koya dominaka batu. Ezaki conseil gratuit wa bino de Bundes ayaki kopesa no na kati ya pokwa ya lelo timba batimbisa yo nayaki ka kotimbisa bino oyo na sabona te sabone partager vidéo nanga s'il vous plaît partager na sengi bino ma pardon pe na supplier bino vraiment pe bo s'abonner massivement awa po awa nde makambu awa nde solution awa nde ba conseil ya malamu awa tozomema kande tozomema ndenge pe nzambe akomema biso toyaka ofinga mutu te toyaka otonga mutu te toyaka opesa ba conseil oyo koluka ko changer ba vie ya ba oyo ya bato baza ba ignorante bo bazo ba nini ba osala te mais bande ko na osenga bino eloko moko s'il vous plaît botenu nga rigueur te tasi de Bundes ayaka na yeka na ba conseil ya boye soki pe oza na likambu moko boye olingi otindela nga de Bundes oza na conseil moko boye olingi opesa nga komela nga na se ya commentaire ou bien contacter nga na numéro na ngai na video na comment na se ya commentaire na koluka ta ko contacter bien tia numéro na se na kobenga yo soki pe oza na mwa conseil moko boye olingi opesa nga ou bien olingi opesa ngai sujet ezala ngo mabete koma pe na se ya commentaire sujet na yo tokotala sujet na pe toko débattre sujet wana soki ezali sujet ya malamu tokozwa yango pe tokoya ko travailler yango toko modifier yango ndenge ezalaka ka beta ruwe toko modifier pe sujet na yo soki ezali sujet ya malamu po toya pe toya ko partager awa de Bundes azaka na muta mapeka te muta fierté soki na sujet na yo o contacter ngai na se ya vidéo komi comme ça na kozwa sujet wana soki pe ezo senga peke to bengana tokobengana ata lisolo oye nango kobanga te po biso tozalaka awa tozala polyvalent tosimbaka nyonso tozala pe na masolo tozala pe na ba conseil tosalaka nyonso bandeko na ngai bokende pe kosabone na deuxième chaîne na ngai KZD Family TV kuna ezali kaka po na ba vlog oza na besoin omona famille ya Tasi de Bundes kende na KZD Family kende kosabone kuna soki osabone kuna okomona famille nanga mobimba au grand complet okomona biso nyonso tu kuna pe makambo mosusu ya sika pe eza kuna po kuna eza ba vlog eza kaka ba conseil pe eza me mingi makambo kaka ya famille kaka ba vlog nde mutu eza vraiment ebele soki osabone na KZD Family
kuna obando otie pe cloche de notification kuna pona ozalaka pe tout le temps notifié soki natie makambo na nga pe kuna ba vlog na nga ekokomela yo mbala moko na kati ya ndako na yo. Kobuka na tende kokende ko s'abonner kuna ekosala yo bien makasi soki osali yango. Tasi de Bundes alinga bino ya trop na linga bino ya trop mais na linga nde vraiment ba hypocrite parce que ngate ma kina nga hypocrite na linga ka pe ba hypocrite greta laize bolimbisa nga mukie bebe na ngai azaratani osali ndenge simba te donc bolimbisi. Tasi de Bundes na bino azaka na hypocrite ka nde na lobake nga de Bundes na yaka nanga kaka pona kopesa ba conseil pona koyeba ko motiver batu motivation ko motiver ba vie ya batu bao mona loka ba bungisi elikia bango bao ba greta bite laize bao mona loka ba bungisi elikia bao mona lokola ezo simba te bolimbisa nga mukie bandeko. Oh bah mon alokwa ezo simba te rien ne marche makambo ezo simba te boluka ngai naza thérapeute munene nde na vandi boy na pesaka pe ba conseil na lakisaka ba bisen laize na lakisaka batu ndenge nini muto koyi ko marcher na lakisaka pe batu ndenge nini nango koyi ko marcher na société si rien ne marche nga naza wana pona koyeba ko fortifier batu pe koyeba ko lakisa batu ndenge nini muto koyi ko sala effort pona ko marcher po ete makambo ezo marcher te e marcher wana nde musana nga o don nga Nzambe apesa ngai na kati ya se ya moi pe na lingaka ko perdre don wana te na lingaka ko salela yango parce que nga yanga ni mwana ya batu ya Nzambe likambo na moto te na lova mutu nyonso tu o ya lova nga yo soko lingaka nga pe na lingaka o mingi po nazaka na likamba mutu te na yaka na kaka ko sala musala apa ko sala musala likambo mususu ezalaka te kaka musala nde tozo sala nde tozo bunda boye tozo continuer kaka pe na ko bunda boye po Nzambe alingaka mingi bao ba travaillaka la vie appartient au courageux soki obundaka te soki otravaillaka te okolia te o biso tozo travailler yango na lobi bete bike tokozali foot na biso na ndenge tozali ko travailler ndenge kaka na lobe na bino ata likambo ewumeli ndenge nini suka tongo etalanaka. Donc de Bundes ya kaka opesa ba conseil bandeko soki oyo amoni conseil oyo na pesi na mabe etali yo ngai ndi naza awa musana ngai na kotika yango te pona mutu moko songolo pakala tango na lobi boy aya tielinga musapi na saka nti na kotika ngana ko continuer bandeko na ngai bobosa na ko like video te like bo like video pe ba commentaire bo tondisela nga meke ba commentaire ebele na se ata ya mabe ata ya malamu koma soki pe ezaka oningo benga na telefone obenga na telefone oyesinga te de Bundes côté besala boye e osanga pe ka bien makasi ko boza ya nganga pe na za ya bino na sepeli makasi to bandaki na bino lokola alpha to suki pe na bino lokola omega to kute na prochain numéro. En tout cas ndenge ka ezalaka kaka samedi pe nakoya donc tasi de Bundes azaka mingi vendredi na samedi oya ebi horaire na ngate nde tango na saka ba live na nga vendredi na samedi à partir ya ba 21h30 à partir ya ba heure wana to chaka à partir ya ba 20h tu to comme ba 0h nazalaka live vendredi na samedi boya na ba heure wana boko kutanga live toko vanda pe toko débattre pe toko solola po ba solola kaka po Yesu Kristo Masia asalaka mokili kaka na liloba nga pe na yaka kaka na liloba wana na lova bino ya to kutani po na prochain numéro ndenge kaka ezalaka na kolemba te na koyaka kopanza sango ya Yesu po ezozanga kaka Bible na ba verset po na kaka ba o bazolinga ko bongwana te ba o bazana molimo mabe molimo na likundu kati na bango baluka ba changer batika ba mema ezaleli ya malamu. Bye bye à la prochaine. Bye.